Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur monde entier boya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série se na barcelone tv nde solution ah, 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 information ya sure eza nde awa ye mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur rkam changa papa de bark Mon homme. Mmh. Petite sœur très gentille. Non, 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 non. Kodevie na mama petite sœur te. Kodevie na mama petite sœur te. Oyebi likambo nakendeli yango na kanda na butu. Ti tokabwana na butu eli kanda nazali yango. Esili te. Eloko wana osepela nde te bakotelemaka banda ozokenda kosolola telefone na pembeni banda osolola banani nayebi te. Parce que ngai so ekomeli nga mama wana osilika osepela te oloba bozalaka kaka boye. Na expliquaki na eza baninga oyo tosala ngo ba business. Eloko olingi basala yo te kosala ngo mpe moninga. Nayebisaki na oke Inde kuna ke Inde kuna funa benga maa zozo oye nde moto akoyamba nga kuna nakofanda epa na ye yango maa zozo abandaki koyebisa nga deja na ndenge nini ekozalela mpo oya ozwa nga na maa zozo osola pembeni nga na ye maa zozo te nga maa zozo tosola te me kasi yango na kasi yo oyebi ye sikoyo bo sikoyo yo kosola na maa zozo obomama poani okenda pembeni poani mpo eza likambo nga nayebi ke fo kende Inde Sikoyo yango wana est-ce que eza problème? Kasi yango nayebi biso sikoyo. Eza problème mpo nde kosola na pembeni. Nde ozela bato ozosola mpo na pembeni. Koseka te, naoseka te. Eza nango na ndenge mabe te. Soki mpe naboyi koya kuna epai na lelo yango wana. Oya te. Oya te. Okosi, oya. Oya te. Eh! Eh! Oboma nga na nzala ti. Oya te. Oyo ngo ba nakomi lokola zoba nga nakomi lokola mwana nga nalingi kolia bilei te nga nalingi se babombo na biscuit nga nakotonda ndenge nini nga nazali na nzala na yo Mon amour, mon gros poisson, la taille avantageuse. Ya boye bozwi ye wapi? Ah. Omar, imeyamba ye te. Mais soit mon temps yamba te, ko comprendre te aza occupé. Hein? Oh, comment tu peux insister comme ça? Et comme il dérangement, hein, ozo déranger ngai. Zala gentil. Kobenga te, kobenga pe te. Zala gentil malamu na bato. Eza na. Yana. Ah, watu toza batisema moto te. Ekoba problème hein. Tala na yo lobelo mabe pamba. Na yo lobelo mabe pamba po olela. Nayebi te mboka nini bebe osepeli oyo yo oko voyager yango nalingi mpenza tosolola eh, yo moko oyo explike mboka yango olingi eh, napesi yo mbongo obanda nde nabaki fo tika mosala brike obanda babusiness mosusu donc nayebi te eh, monsieur bebiki ngai naza na boye nakakela bapeya bazi te bapeya bazi te Chine te. Te nga faut beaucoup plus Europe. Donc nga mpenza soki osala makambo loba Europe. Europe mpena esanga bien. Wana so nakei mpena eh, jika. Oza na mabe te. Kofanda te, nga toloba na cadre business. Mais sikoyo soki olobi okende Europe, Europe ekenda kosomba mpe na Chine, ba premier choix. Ekenda kosomba na ba Turquie, ba premier choix, ye ake koteka. Mais sikoyo moi te kokosala. Nasali ata mwa tour moko ya Europe nanu. Yo oza na besoin nanu ka ya tour. Nafuti ata misu après nazongi ya ba frères Ok yo moko. ata ba Chine. Soki oke futa misu toke biso mibale. Nga nazoba nao masolo ya business. Okobanda business ndenge nini? Te nga mpe nalobi te ke yo oboyi. So masolo ya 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 Europe ke okende kopema wana toke biso moko na motikelo tante. Nga nazoloba sikoyo nao ya business. Okosala business nini? Po nakutaki osala musala na yo lokola nalingi yango te na lokola oza mutu otanga soki oko raisonner business moko boye obanda ata na Turquie. Turquie baza na biloko na bango ya original mais eza moins cher. Po oteka yango pe tokofungisa maison so pe ndeni. Europe ya nango pona kokende kopema ya problème Yosaka te nde bebe. omoni eza mbongo na yo te. Papa pesa nga idee omoni mabe? Nga aza idee te eza mbongo na oyo oyebisa nga nasala Te naosala kaka. basolola bongo te. Naosala kaka. Est ce que ezalaka boye vraiment? Nasiliki te nabi yo loba noka nionso oloba na osala. Nga pe ti nafungwama boye nabengaka pe ba ndeko nabenga chouchou na nyota natali boye ah Aminata Ndongala bile ye pe hein na kote ba business azwaka ba batata. Benga bango atuna ngo. Aza na moto. Natuna moto pona mobali na nga ce que je manque à faire na na eloko ya koloba te. Biloko ya kosala ezangi nga. Mobali oyo ya nga, mon homme à moi. Nakende kotuna mutu soki nini ye akoki kosala. Wana se kolobi nakaba yo. Otuna tozali na problème moko otuna mama ye mbuyamba papa mama obengi obengi wana aza kote na yo obengi onya na Paris ah oyebisaki makambo je n'ai rien dit baza kote na yo je n'ai rien dit si ozalaka ntango nyonso yo moto présentanga nani Karine Manesa si un nyonso okotunaka pe pe ba problème na où est le problème Karine Manesa kutu nga nabengaki ma jumelle Nga nako boya lisolo ya Carine Manesa. Wana mwasi ya business est ce que nga nakoki koboya? Merci. Mon bébé, s'il te plaît. Na changer, na changer tenue. Hein? Na changer bilamba, na changer bilamba. Tokenda ko? Eh, lelo okenda ko. Eh. Marie wana mosala na sikoyo. Na kanda oyebi très bien. Pardon kasi tokenga mona sisa. Te. Okanda mpe moto osisa okanga. Nana mbongo Ya kanda na ngai moko problème te oyelanga. Te. Eza kuna na ozwa yango te soki mpo na mbongo na otema babala opesi ngo na okota te. Aza wapi ko? Ibokwe! Aza kuna na nsima ta na ikomba. Mobali na ye azoya. Eh. Azoya? Eh. Tala Eh. Mobali azoya makolo eza deja na nzela. Oh! Atika kolata biloko ba maser wana ba mvuela lokola sango. Ibokwe! Yaka te. Mobali na ye azoya donc libala ese ekomi. Azoya mokolo nini me? Ah, so ayeka totali calendrier. Ikoke ikoke te ikumu yangu na. Losako me. Okomisa pantalon lokola ketch mpo na nini? Otie lase. Bonjour mère. Bonjour. Yo topesa ye losako mama biso losako ezala soki mwana moke nde akopisa mokolo losako eh. soki bapisi yo losako ntango mosusu olobi bakosuka wamba bakosuka wamba eh, wana te yo tika kaka mbote nyonso ezala bongo te ntango mosusu ozala na proverbe te ah. oyo na yo olingi oloba te ntango mosusu olobi te liboka moninga mosombela yango kwanga eh, eza te wana nyonso kozongisa kaka bana losako mele losako olataka lase na pantalon boye te lataka na tete nyonso Action. Mele losako. Olataka lase na pantalon boye te lataka yango na kete. Ozongiseli ngai eh? Wana pe réponse. Te likambo te wana ezala lokola ojo olakisaka mwana na yo te kotia mosenge na patalo eza malamu te. Nasali firage. E mosenge te nasali firage. Mombekele samba. Kasi yo tiaka mokaba. Sikoyo mobali azoya. Nde mobali azoya bando. Azoya te, tala azoya te. Mwete mwete. Juke mwana mwasi mobali na ngai te. Azoya ka mokolo akoya totali kaka calendrier. Ya koya mpe awa. Nzambe. Somenga mpe biloko na poto. Sikoyo ayebi nde bagu na yo te ngai nazoyebisa bagu na yo me bagu yango. Boye pantalon boye na mwa body. Oyo nde bagu na nga. Eh boye me. Tobete yango boye. Eh. Yo yebisa soga ngai nakotinda soga akende na bayaka awa asombi langi mpona atia awa apakela. Azolamba fufu kuna ti. Azolambela ba fille wana fufu. Sa? Mm. Au. Ya sala kuna salaire bomonaka eh. Eh? Salaire bomonaka. Wana bongo meme natuna. Ye soga yokaka likambo te. Soga azolamba fufu. Ngai nayebi mwana nyonso ya mobali soki azolamba fufu. Otala ye mabele etelemi. Ozolamba fufu, fufu eza mpona bana mibali. Bongo mwana mobali azala na mabele oyo kotelema. Bongo eloko nini esalaka ke mwana mobali ya moke mabele etelemi? Amoni mwana wana. Azolamba fufu. Soga bapekisa ye na Christophe Luboya, le professeur Christophe Luboya ayoka te. Siko Musafiri apekisi oyo grand ya Kerene Musafiri ayoka te mpo wana baza mpenza ba grand na ye. Ye wana, ye wana. Okobeta lopango yango bongo ntina nini? Eh, mobali oyo atoyambaka muteke boye bato omona yo moto be mpo otiku mpe kasi oyambaka muteke bamoni yo mpenza ojo okulumbaka muteke yolela yo mwa teke na zawa problème ya te mama yango yo oluka nini na vie na ngai oyo oh, ozalaka na vie oh, boni naza boye vie ya te oh. naza kokufa bana na basi mama tosala nao bato ngai moko sikoyo tala neti ye boye ayebisa mama neti ozala bato neti boye sikoyo obenga ngo vie mama akuti nga naoleka aleki ngai liboso na na malewa naloba verité sikoyo neti kolia malewa nde yo olingi olobaki olia malewa kasi olingi mipesa raison po baliaka na ndako emero so nalandi yo nsoni nde wana ya te Ah, bo bandeko nyonso na mele okobebisa lopitation na mele na balabala ajoya ndenge ajoya sika esengi te totalangi mosusu alobisa mobali na ngai te esika mobali na ngai ayeli nde ye te mobali ayi na ngai te okokamata lapolo bapesa lapolo na nini nga makambo boloba na ya mobali ndenge azoya ekota ezobima awa eh, nga nazongi nao nasongisongi ya mama o mama yo oleki nga liboso ya malewa naoloba na yo eh. liboso malewa omoni bien balambi fufu ya makasi lokola nga alinga fufu makasi te nasengi na mama malewa nga mona lamba ya pete mama wana na malewa wi na malewa ojo opisa mbongo na yo ezala lokola pisa bolo to ya bolo mpe yo oh, oh, oh. olamba yo moko Matoyi nazolobela mama oyo asongisongi tala matoyi ndenge ah. etelemi. Mama soki oza kotia bongo mona ngoni antenne A. Tika nano bokilo kalunga na kuti azolambela bana oyo fufu na ndako naleki ye kaka bonga mpe ee eh, eh. Nakotinda kutu maloba pana ete mpo ekokoma te koyebisa makambo na matoi te koloba te Foto ya nini alobi te yo olakisa ngai peve foto yo yo okangaki ye nsoni te oh, mpo nakanga yo na foto okanga na ngai yo mutu lobi okesukula kutu na bilamba mama yo tika ye ngai najo alengelaka bokilo na ngai najo ya moye nalanda ye ngai nayebi kaka koloba ke los azoya ata soki olobi ezokoto te los azoya lukela ifoku ata mwa ba pantalon ya bien ba robe ya bien mpona nini ye nana ye te ye te yo te bazoloba na ye te ntango nini yo mpe te nano mato ya te ah, boni mama merci ngai nayoki yo nayebi te mwana oyo soki natiki ye moko nzambe wana abe sokombo kasi ngai moko nakokende na janda awa naluka ye mwa biloko moko ya kitoko na biloko mosusu eza awa mpe fifi bolili minus atindaki nakopisa ye alata yango mpo eh, minus Bo bilamba fifi bolili ekoka ye. Bongo ye aza pe mbinga aza boye te. Leki ya mobali na nga oza semeki na ngai kolemba nga te so omoni nga na ozonga heure nyonso vers yo motema eswa nakuti omar mpe ana mwasi ata yo moko banda na telema nzoto Banda natelemaki Omar omona nga te Omar na mwasi mimi na nga naoloba normal neti kuta omona nga te natemi kabo lokola kizengi naomona babetise ya Omar na misu mimi mimi tya na place na ngai eske nga mpe na mwasi oyo Omar akoki osabote mimi eloni nasali ya bato makambo ebele ezosimba te na vie mpona C'est ça. Limbisanga na solo na yaya. Eloko asali oyo akanga mpe na limbisa na solo na yaya. Nayebisa. Yo mpe soki bayaki mpe na semeki chasse mwanini ambalaka public public mosusu ekozala opola no 1 0 tema public eyemba makasi osanti mpenza match 1 1 bona misika fumi mpe coup de tete ngidi wo dede. Oganye no mpe match. Nga nabetaka bale mimi. Ah, te yo obetaka bale te. Tellement mo comprendre eza te. Omoni bino ba fille kitoko hein. Trop sûr de toi. Bon, pas de souci na sola na yaya. Mais kasi lelo makambo na comprendre. Eh, nayebisa yaya eloko asali yo ata nga osepela te. Ako négliger yo te. Te eza maka te divers kaka. Pe de divertissement. Ah, yango wana. Soki kutu ya malamu okosala yango wana. Po ntango obanda okende entraînement okosentir ke fona futa transport. Comme na ngai eza mambo Omar ya bolingo, eza mambo ba joueur te. Kasi yango te nyonso ekende ndenge moko. Moni ata joueur, sacrifice ya joueur et pas coach. Azotala lobi ah oyo nalingaki. Tomoni ngai na réserve. Ntango naobeta na place ya Trésor Mputu, Rolanda, so babimisi Trésor Mputu, il faut natala makambo oyo Trésor Mputu asalaki na stade mpo nga nasala koleka Trésor Mputu. Mambo ya Trésor Mputu na mambo ya réserve nga na ye nde koyebi so Omar nakute na mwasi kasi yango asabote nga mimi aotala sikoyo yo moko kende mpenza vanda na ndako mituna asabote nga pwani mpo lelo antuka yo Omar akoyoka nga kosala boye te mpo ni Omar kasi ko abosani yo facilement boye mwasi yango aleki yo na nini olela te sois forte hein? Je suis là à côté de toi, je vais te soutenir. Tobeta tour tovandi na mwa se ya banzete mwa tembo mwa lo mwa malili ya makasi bakanga baba confinement yo ovanda sa nzete sa nzete nini yo okende ofanda mpe na banani Non, eza par rapport à improvisation. Tokoki ko improviser pe tobimi mwa place moko boye ba créer biso mwa table. So table faux, totie mwa ba bière na se ya ba kiti nde ezalaka kaka. Bino olukaka makambo na moto moko na moto moko 120 dollars. Epasuka. Ah ouais, eh, bakangi na moto moko 120 dollars. Ebe intimidation. Intimidation eh, intimidation te eza loi mboka. Le bapesi loi mboka faut kotosa. Kari toi na lopango ya sika ta lopango bato kitoko na présentable. Yo okende bakaleso na minene minene na singa eza kitoko te. Oyebi mama na munoko. Ah mama ata gene yango ifuta nango na singa chambre yaya. Yo otanda yango bonzi osa publicité caleçon. Te eza kitoko te. Mais princesse franchement lopango kitoko hein. Surtout mipanzi na biso te biso toka ba fille moko tokita tomata toyaka liboso ya bato. Ndenge to ba fille de problème hein. Ebo a tofandi liboso ya moto. Tofandi liboso ya moto te tofandi liboso ya eza lupango tola droit mpe ya ovanda awa tobe na droit ovanda oyo oza na droit te. Nga na problème na bango. Eh oyo mpenza présentable kitoko. Eh Karine ata Taylor la metiola auti poto aye. Oyebi ke apesa biso respect. Apesa respect makasi. Apesa respect makasi eloko ebomanga na lopango eza nature. Ba fleur. Bon mama nde naokanga ba photo kuna naokasa na na Dubai. Soki ake mpanzi wana photo ebimi na Dubai. Kano moko. Nakangi photo na tina statut Nathalie Keta misinga princesse oya mboka nini. Nathalie Keta, Nathalie Keta ye kasi. Mopona ni 5 étoiles. Ayebisi nga oza benga bina zanga kisasa ya noki ouais confinement. Mama yoka esi nini yango. Biso pe tozala ba trafic mama. Tofanda kini mais okoki oluwe be range. Okoti pe na kati ata décapotable moko boye. Nayebi so ya mokie kaka lokwa bita. Ya yo te mais moto atali na photo abi te eh yango moma te. Bonjour. Bonjour. OK ouais. Eh en tout cas baka. OK api yango mama. Baka munu mezibi ka moto libre. Eh wana courage. Omoni très bien ke bakolo ndako bavandi awa yo ozoleka mbongo mpo ke okende wapi? Nga naye pa na bino te nalingi natala mele nsima nalekeli bino naye pa na bino te. Otele ni problème. Ayi bokilo na nga te. Nango. Eh mele. Ma Kalunga aza bokilo na. Eh bokilo. Naye momi na mwana na ye. Mwana ye? Mwana mobali. Mwasi kitoko mpenza mais langage. Yango wana nalingi mpe nasola na bino. Ongo sola biso nini? Osekisa ba baninga no awa. Ah, loba lingala. Loba lingala. Yango. Bando Kinshasa ti lelo oyebaka lingala. Pusana kuna, pusana kuna oya wapi? Yaka no a, yaka a, yo tema. Eh, kotongo nenga. Yaka a, yo tema. Alongwa kuna leka bozo swa biso kauka. Alataka wana ndenge atiaka mwana nani boye ndenge mokili olobi le nati ifuku kolataka boye te nalingaki naya pembeni na yo mpo olakisa ngai ndenge olataka na yo ndenge mokwana olataka otika libumu polele wana eh, yango esepesaki eh, jipi na ye alingi nazala pembeni na yo mpo amoni mboka te mpenza mwana na ye te mwana makalunga ngo aza we ayali esika yali Ayali kaka esika ayali. Ayali kaka esika azali. Ah ma kalunga azalaka na mwana ka abasi pe mwana mwana na poto. Azalaka seke o mala Remy. Likambo te, ayika moto te. O bomba nini yango? Tokela vino wa. Ndenge nini olotaka wana loti mwa bote mwa talo mwa jipi mwa mini eyaka ndenge nini? Esprit. Eh? Esenga diamba ebele. Cigarette pe ya pamba pamba te. Okamataka diamba? Oh oui. Bokatika nde Oh, kama mwana totika wani. libanda faux esprit. Baparent nde Na mboka bakota. kuna ezala bobenga yango matiti. Oyebi dia Bangi, matiko eh, sasa. bangi, yango Eh, wana, Ntango yo obenga omelaka, yango eh? bangi. Yo kutu obenga mpe na kombo nango. Ba professionnel. Omonde eza boye omela bangi mpena nkamuna mpena ntango omela otya Olongoli ba foulard, olongoli bafula omaquille yo, Ngai tala ba boye make-up. tala ngai nde naloti na Tala ngai ba boye nango maquillage mabe te nde bokilo na mele ye na ya soga ifoku boye te ifoku boye te ye alobi natalaka nde bino bandumba bolataka mpo kuna bango benga bino Kombo bandumba wana tolinga yango te. Ozo comprendre tobandaki osola bien tokoke kitoko. bango benga biso Eh, banani Yo nde oza noza vierge. te Oyebi mibali. Eh, kasi oza Oyebi mibali. naka na mibali na mboka te Sikoyo nayebi moto oyebi mibali na mboka na biso na kili biso nyonso toyebi mibali te. Sikoyo kindumba bino bobenga biso ezala ya nini? Na moto wana to abenganga ndumba eza oyo aza vierge. Oui. Nde aza to abenganga ndumba mpo nga na beba. Bana ba Sikoyo yo beba. basalanga mingi te Bona yango basala ye mingi. bino Eh, koma ba moko yango wana mpe da Omoni yo eza mbasuku. Yo kasi ba combien? Ata nasalaka Ta bino mingi kutu mais. bosolise Ah te, faut t'expliquer nga ata nasala Wana mingi wana mais ndumba. nasala yango na cadence. Nasala mingi mais na yo na mboka cadence. olala na mibali combien misato Eh, sikoyo Wana misato bula, atie. yo abula Yo oza matie numéro biso un, yo. bandumba yo bula oyo na bino mpe lolembaka te amoni nakoba ndenge na mabe te Tolemba tokenda na Yo biso. ozala na biso to tolemba te. ndenge balobaka na ndako te Oh, bo bata songi songi famille no botongaka biso. Allez, ciao. Botongaka biso. te pardon na Botongaka biso. Kende, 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 Beta kende. lisolo na biso, beta lisolo na bino te na ndeni. te mele na na Eh, na mama, bokilo na nga bango D'ailleurs lisolo ngo ebandi ndeni na on a comprendre te la koti na comprendre pe. te. Ebi na comprendre te akotisika kaka mama na bene. Vaika. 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 omemanga na zando asomba mwa Biso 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 bazali yango. Eh, Biso nde ba commerçante. kasi bokilo no atiaka Bango bateka. palapalapalapalapala amemo na zando te ye bokilo no kaka so alati liputa Kufunga miso epwani na ayebata nde obangisa balata ngai. egypte alobi bino loyi na gu lokola loyi bandumba loyi na gu na bilamba Kombo wana Obandela lisusu mama na yo gifle yo. Oh, oyo ozwa mbatati. Ebi mare wana babiloko osala nga naondima te ndenge azosoigne nga. Emonana meme na teinture ebongi. Tala, donc oyo ezokaka mnaki no changement ne clin d'œil philippe pan olongwe na poso ya, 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 ya ngando atie oso na poso non non non. Yo komi lokola raisin tekamaka cher, omonaka mwa eloko moko moke batioci kaka boye o 2000 eza lokola yo. Mais après jour wana nazalaki na abenga na telefone nake baperike oye moto apesi nga ti babilamba ebele asombi nga bablouse abi fona change kolata na aleki ya mobali na ye so bomoi nga na nzela mpe deshi oyo azwela nga ndako nga bite pia nga na voyage na ki Dubai bi non t'inquiète maza bien. Nga sikoyo na obayeka nde otambola na ye. Oh, eh, te pardon akei mama moko yaya wana akei nakokango te otambola oyo nzela mignon garçon basi mpe epai kilikili otamba nzela bato baotunanga wa mwana yo boni ya Belgique oyo nasoleni jour efaka ye amema amema frontière okoko eza kokangama efaka ye na juillet awa bapusi yo fo décembre amona nde mosika eza lisusu bien olia ezalaka bien. Yo moko olobi nini aza mokolo ayo konéglige mosantu te, mosantu azala ne constant libai na ye. Mais atika nde bazuwa te. Sikoyo yo nde ya constant mobali lokola yo atanga koleki nomona osalela ozwa yo mitala ndenge oza produit yaya production eza na problème te okoproduire eza na problème mpo yango ye mpe azobikela. Yaya ata azobikela mais ye soki akomi torturé. Non, torturé en quoi? Yo moto torturé okomi kana base. Babesoin ne baosela ye. Yaya. Mais c'est là où ça sort quelque chose, faut yazala soulager. Non, il y a ce système de jeu. Yana est ce que omitalaka yo nde ozalaka ata nga so ozalaki mobali nanga makambo mosantu osala ngai nasala Yani- tu es beau. Et après. Ah, bona ouais, bongo ok. mwasi nini oresiste? Ah, olia yango. Nakolia yango te mwasi mosusu mpe atondaka na bote ya mobali amoni bo apeti esili eya yo mitaka. Soki si akomi na niveau nayebisi nga ti soki na niveau otondanga na petit comme ça, ok, je croise les mains. Croise les mains avec maman wana. Te nga na ye mosantu nafandi nanga aya contemple ngai comme ça azotonda azozwanga lokola raisin acoci nga ndenge olobi cococo epe esili. Kotala intérêt moko te yaya, tala tous les deux côtés. Mama wana aza mama mokolo. Donc maman wana faut topesa 60, ye faut azwa 40, deux poids deux mesures. Ye constant boni ozorappeler nga makambo papa alilo alobaki mbongo na nga moko na tie na mesa alobi bakointerpeller nga yango olingi osala mosantu. Soki bakointerpeller oya osuka na 4 minutes kuna mpe babikisaka te. Ata babenge lokola renseignant, okolala na makala. Olamuki kuna mpe na ntongo oye lisusu ose renseignant. Ngai sikoyo biloko wana ngai ebangisa ngai te. Mpo ngai nayebiki nde baza bango mibale bongo. Maître Noël Kabeya aza na ye. Soki bamemi ngai na se retrouve ata liboso ya peji batuni ngai bango mpe basi nano ondima oui basi na ngai. Oyebi bango mibale? Nayebi bango. Baza banani? Basi na ngai. Olingaka bango? Bobokanga poni. Eloko malo esepelisa ngai nini? Malgré maître Noël Kabeya okotelo, ah. mais ayebi ke mwasi obandeli na souffrance. Bon, nakoteli nanga mpe mosantu te. Est-ce que synonyme On se le dise ata nga mpe. Kobanda na mwasi na souffrance eza synonyme faut bosuka ne mpe kaka na souffrance. Mais olie na ye ti. Bisengo ezouta kote mosusu mpo ye asepela. Sikoyo akoboya mpo wana. Yebisa te bisengo ezouta yo osala no effort te bazweli yo kote mosusu baye bapesi yo. Soki okosa 60 kabona bota 50. Mopesi ye mosali ye. nyonso ye moto azo souffrir na ndenge na ye tala mikolo kitaka nde okomi niveau sembolo semboli tika ngo bien te eta ndongo ozobalola balola balola yango Eh, kalesola otya soyi ata yo moko otya soyi mpo ani te biso lokola bongo te ebakisa nini te ezala lokola mwa javel moto wana nakola na kinshasa eh, oyo nani oyo wapi wana nini yango ah! matozo ah! matozo yini Oyo nani? Ato. Oyo eseo. Oyo te ya Karine. Oyo nga wapi na mikolo na. Ah, bo Karine owanga na kaleso na yo po bamoni biloko. Eza ya nga te, bamoni nini yo so bamona owanga na poani na sala yango eza ya nga te. Tala tala Tombola ngo na bo. Ningisa oka changer mai. Ah, changer ka mai. Ningisa ka changer mai no ndio baye baye. Kasi musala pe bafutela ko na ndako yango wana. Ndio bo bakisela nga libabe na vie. Eh. Libabe nini? Ah, oyo ekangami eza nini? Oyo yo ntango ekangami onika oh. Ya makambo ya vie yo soko. Eloko nakanisaki balinga loba so ye nini? Ah! Eloko nini okamwa kamwa boye? Ah. Mais on nde bafutela kote Christian. Ata bofutela nga mais oyo pene ekangami boye eza mbika te. Yo kasi toseli biso misala te mbongo ozwa. Natala nini? Oui, osokola yango. Osokola yango kitoko Christian po otandi. Na mbika oyo. Oh, batani yo ndenge oza nana osala te etikali yo na kati ya bongo na mwa mwasi kolobisa bato te mama pardon nga na osokola oso te yo monuta onde bino misato nde motu mwa bandele caleçon deux fois nini ata ye moyoka alors ya bino moko kasi te bwa basi sikoyo ata mai ezalaki ekochange mai te yo mpe okosala monoko batunaki yo très bien okosala mosala ondimaki obongatala bwakelanga spring nasambela kuna ebima te baobimisa yango te baconfinement oyo biloko eyeya te obwakela bakanisa na ngai nga kutu chance mikolo nakolata na nga te Bonjour, ça va Oui, ça va bien. Olobi Ça va Oui, ça va bien, Yaya. Bozalaka wa Obiso fanda na sima tokota wana ti. Ah. Olobi ni yaya. Aloba nini na ndenge osomona biso toyei kuna totuni motu na bino aye oluka bino alobi nini bonjour ma Teresa na mama na ndimi me mobali na nga aloba nini eh, wi mobali ya gabi aloba nini na ndeni fendi okomi otuni bafandaka na ndeni nini aboni ko fendi namoni moto azotoka akomona ye biso si totuna gabi e gabriel leke nani nakozala leke ndumba ya molaso ya chel gabi yaka yaka bakopesa na baadresse nga navanda awa naotoka mai naokende ye ma naotoka mai akanisi nga leki na yo nga natema ekala na porte yo otoka mai ya koti nabanameliso ebandeli donc combien bato nzela Fendi. Ozalaka awa. Bonyokwama te Teresa. Ah, te biso tokota na nsima. Teresa. Yango te. Te biso tokota na nsima. Mais bozanga ba boni boye. Ba Teresa. Theresia, eza na problème te soki Fendi alingi ye. Alingi nga pe te. Bakende na bango te, afandaka na nsima. Soki oye oli oyaka boye, oke na yo boye. Mwasi na ngai, mama bana, mama bana. Boni bazuwa boye, oleki na yo ti. Leki na ye nini? Leki mobali azalaka zoba ntango bebe na foto ye. Mobali kutu obima na leki na kotemi leki ata mama moko. Kaka flamingo. Na lopango. To génération moko ti yo. Osakana na ba mike te. Luka age na yo. Age na ngai ye. Te age no ba tata biso na na ba jeune. Bongo so nga na kolanda yo ti na sima mpona mobali. Nalanda yo ti na sima mpona mobali. Karine. Mama yako mama ina yako. Theresia, kende tika ya kende mibali baza ebele eh, nga na mbongo na nga ya ndenge nyonso na kolinga na kozwa mama zwa kantine zwa kantine asepeli na ngai bango basiliki nasepeli nasepeli na nde nini mama biso tokundela bino mobali te tokota tika bango oza bolingo Mama, zando wapi? Papa na yo toka mai na ye un bel homme comme lui. Sorry. Ye aza ndumba te asimbi oyo asala eloko moko yo nde ya génération na yo mais nga fona azwa ya boye mpo nazonga makasi mobali na biso mba camarade na nga mba Pardon, nalingi makelele te s'il vous plaît. Mama, mama. Fendi, bokende. Nazolinga makelele te azolinga na kabula. Eloko te bapesa yo mbongo balatisaka yo na eloko te obima. Mwasi na ngai. Mwasi na ngai. Baponi mwasi. Baponi alingi yo te mama aponi mwasi na ye. Papa alobi nini? Nalobi Therese tokei boye. Kende, pambo eloko oyo. Mobali na ye. Mobali azabi. Mikolo batata ni ne te dérange pas. Tout moment, mobali akei kote aponi. Bozotraumatise mwana bato. Omoni yo nasiliki nakangeli okanda mpona balokota yozela mama omoni nga garçon oyo kanda akoti nga na mikuwa asimbi nga te asimbi te na santime bare na nga bouge soki na lopango moto eza boye bongo mopono ezalaka ndenge nini te o mopono te lopango tolinga e boni bolingo bomisa lopango na lokola paka ju yo comprend te ke garçon abongi na nga garçon molai nabwaki tolo papa garçon akangami nayebi so papa ozala nde pembe kote pembe bango mpe baza pembe papa so olingi oyeba via pembe natiaka boye mona. Jour wana namonaka pour la première fois ntango banda otoka mai franchement sans te mentir biloko nzoto nyonso etelemaki. Bébé yebisanga parti nini ya biloko ya nzoto oyo nini etelemaki. Bébé nyonso. Eh chérie non. Eh, j'ai froid. Bébé je transpire mais j'ai froid. Ah. Chérie boninga neti na ndako wana. Kotala kutu bato te ke oyo soki mpe na banda oya na porte moko boye. Bébé wana nga. Nalobi hein makambo eza makambo eleka. Oyo eza nouvelle collection. Oyebi nouvelle collection? Bayoka Eza makambo oyo ya année oyo. Nayebi Donc, oyo so. eleka eleka. Bébé. Babi, hein. Parce que omona te ke l'autre fois compatibilité ezalaka te nga na moto oyo tozalaka nga. Ah, yo bandaki kokende kaka lokola kizengi baomemoka boye baozomoka boye. Nabi, hein, bébé ezalaki par rapport à par rapport mo mutangila oyebi esalaka. Na comprene na ngai jango. Nabi, hein, vrai bolingo nde yo. Hein, mon bébé. Bébé de moi. Nous appliqué crazy chérie. Ah. Depuis on oyebisaka tofendi tobeta tobe ti lelo tokomo tobetaka. Bébé eza nazwa sac. Tokende quelque part. Non mais mon place mo ya agréable bébé tobwakama makasi. Bébé tomela ba eh nsombe. Bébé yo mobali na nga. Ifendi na ndima te ngam nazwa yo. Sans blague oza pena android ya solo. Bébé oyo android yaya eh nayebisa yo ko naka na nga na bassin te. Mais soki na bina beta yango eh bébé eyaka lingaka no ya boye o comprendre mwa mesure moko boye. Naomi android. Nayebisa yo bozwa bayoka douleur. Bébé, quand j'étais petite, tu étais où pour me dévierger là? Dis-moi si je te Ah cherchais depuis longtemps. bébé. Mouah. Il faut garder ça très bien. Fendi. Wani. Fendi wani. Posa ezangi. Bébé, est-ce que tu sais que je suis toujours vierge? Mama, mama. Eh bébé. Naosona na yo te oza ndumba. Omoni ye mobala Gabriel. Non, je sais mais. Wana na eloko te Gabriel azwa ko charge na mwasi obotisa. Na mwasi oyo obotisa Gabriel azwa ko charge. Asombelaka mwana na bilamba, atindelaka mwasi no mbo mpo basala opération. Wana eloko te, sauf eloko te mpo Gabriel akoma mobali na ye. Omoni soki ozwi mutu mbanda, azweli ya niveau aleki mbanda. Eh, niveau ezala Mama ndeni? okipe ote nayebisa Eh, niveau ezalaka ndeni? Faut que iniki. Okiti. Eh, niveau eza nini Oh, yango? mompono. Eh, mompono Na ba makasi. studio 4 Bongo personnes. yo. Niveau nini Il faut ozala ozala biso mbanda aleki biso na niveau Yo mbanda. niveau nini ozala yango? Bolinga bana mike niveau nini? Mama, Olinga attends, bana attends. niveau? Yo tangela na niveau? Tosepeli. Teresa yo. Omona Fendi pa Gabriel. Teresa. Namona ye me Biso nasepela nde na ye. tosala eloko na biso. Namona ye nasepela na ye. Osepela te, mama. Teresa. Mobali na nga. Est-ce qu'on respecte moi, Mobali na nga. Est-ce qu'on respecte moi, Wapi ça, mwasi yo olala wapi? Nga mwasi. Yo bazwaka na charge. Attends. Donc ndongo oza na olala baza Est-ce na que- studio ya 4 personnes bino balala. boza bamama kibikobo nayebi bafi ya kibikobo ya bino sikoyo Na préféré. Okopeni. Oliaka ba 2000 ba 4000 dollars. Oh, ya bamama kibikobo nga na bino relation Ozwa yango. Ozwa yango. Mais s'il te plaît, c'est quoi ça? Mais c'est quoi ça? C'est ma femme. Naobale. Naobale. Ebongo Mais je te dis bosabana vrai, oyaka oyiba mbongo Gabriel. Ebongo baboti se Ebongo yo oyiba mbongo Gabriel. Gabriel me donnait de l'argent. Non, chérie, ne parle pas trop. Moi, je vais parler. Attends, attends. Bébé, je vais chamailler Non, en attends. français aujourd'hui. Gabriel me donnait de l'argent. Attends. Gabriel, Lascaris, c'est Gabriel Nayo me toi-même. donnait de l'argent. Lascaris, c'est toi-même. C'est toi-même qui est Lascaris. Ok. Toi, tu vraiment réellement Gabriel, on ira d'abord encore mon père, le coup, la nage. Yo moteki kamundele na Oh, mais ça, nini? Ale eloko pioso yo nde kopesa ye. Yo nde kopesa ye. Eloko basali batikala bokuwa. Allons-y. Ah, arrête. Bébé. Allons-y. Mama namona kuna ya mukuwa. Mukuwa. Mama namona kuna ya mukuwa. Wali wali tema Ok, c'est bon. Mukua wana ye acceptanga bongo. Accepte Ok. bongo. Ah. Oyoka soni te. Chambre salon. Oyoka soni te. Studio. En tout cas, Chérie, Quatre personnes. Balala na Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu. Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, J'ai besoin de toi. Inonde mon cœur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, descends sur moi. Descends sur moi. Saint-Esprit, Oh, descends sur moi. Viens transformer. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Viens et règne en moi. Saint-Esprit, viens et règne en moi. Remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre. Remplis-moi de ton onction. Saint-Esprit. Remplis-moi. Quand le consolateur sera venu, lui l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Saint-Esprit, viens à moi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Saint-Esprit, remplis ma vie. J'ai besoin de toi. Si tu veux un changement, chante avec moi. L'esprit de Dieu vient. Saint-Esprit, viens à moi. Viens à moi. J'ai besoin de toi. Remplis mon cœur. Fais changer ma vie. Transformer mon être. J'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu, le paraclet, viens à moi. J'ai besoin de toi, l'Esprit de Dieu. Ô Dieu, crée à moi un cœur pur, renouvelle à moi un esprit bien disposé. Alléluia.